Allô maman. Ouais. Boni. Bien. Na ndobi okangi téléphone journée mobimba. Ah, na mona moi numéro moko obenga na numéro moko ya Vodacom hein? Oui. Nakangaki yango nde na poko wana na natiaki yango na charge. Ah. En fait, lokola na numéro na banda abengela wana nde ezalaki na WhatsApp po tosala ata na WhatsApp vu que téléphone na nasala mikolo eza ya moke naza na Sasa makambo. Moto ayebaki nga téléphone na ba contact nyonso ekenda na téléphone wana. Ok. À part ça, boni? Eh, Angola Nzambe ka ça va. Mais dis-moi d'abord, bino comment boko permettre nani Tshibola Mami aleka na nini na soki na justice et puis na télévision azo réclamer que mwana oyo aza na ye aza mwana kantia, tout ça, ce moment où Ah, papa. Ye moko asie makambo na ye ayebisi bato te, sikoyo biso toloba nini? Eh, mais c'est très dangereux. Moi biso toza bakasa ye eza na biloko mosusu oyo boko permettre te. Mwana wana aza makila na bino, mwana na bino. Soki moto mosusu azokende koréclamer biloko na nkombo na ye, ce n'est pas bien. Kopesa retour makasi, bokoperdre mwana wana. Sasa makambo. Ye azomona, azomona, azomona makambo wana nyonso te. Mwana azalaki kuna na ndako, bayebisaka kaka ke samedi yango oyo asali makambo wana, ayaki kozwa mwana na ntongo. Aye kozwa mwana na ntongo. Donc atindaki ndeko na ye moko aya kozwa mwana na ntongo. Na pokwa nde asali makambo na ye wana. Ti lelo mpe aye kozongisa mwana te. Azobenga te? Azobenga te. Ngai nakomeli, azotuna nga seki. N'importe quoi. N'importe quoi. Sikoyo grand frère no azoloba nini? Alobi akende na mwana na ye wana, azongisa liso na ndako te, asala makambo na ye. Non mama, eza makila na bino, bokosala eloko ya bongo te. Ye grand frère aza? Te, eza na ye. Faut bodénoncer biloko ya bongo, ce n'est pas bien. Nous sommes des, et puis quand asi akufi, biloko ya bongo, koréclamer biloko ya mowei na nkombo ya mwana oyo oyebi aza mwana na ye te, c'est quelque chose qui n'est pas bien, même devant Dieu, même devant azobebisa nde vie ya mwana, parce que ye azomona kaka présent, azomona mbongo, mais lobi ya mwana ezo intéresse ye te. Sasa makambo. Ah, ye azomona mbongo, azomona nyonso wana. Asali makambo wana. Donc vendredi journée mobimba azalaki kuna na ndako na Limete wana epa mama. Ti lobi nango, soki atikelaki mwana malobaki ya kolamuka, zala mawa mawa. Apo olobaki ozoluka nga. Ya mwana alamuki, azalaki mawa, bapesi eti ya boye, basala boye ya boye ono, je cherche mama. Babengi mama na ye, atindi moto aye kozwa ye andembaki. Siko nga nakomeli, azotuna nga seki. Nakomeli kaka bon, yo oza lisusu na numero na nga te, merci. Ah bon? Arépondre na ye mpe nga te. Eh. Tshibola akomi na niveau mabe. Ah, bon, akomi star na leki na ye mpe aya kobima mpe ke yo nga mpe nabima na mokolo. Donc basali bato babusali te moko ate. Non, basaka na makambo nyonso, tobenga basali ya Nzambe te. Omoni jour oyo nabengisaki bino na Gombe, oyo boyaka na Gombe na ntango amonaki, omona ndenge akimati. Eh, namonaka. Abengi nga pembeni oyo te, Joel, oyebi na oyebani na Ivete wapi? Nga bi oh, Ivete azalaka camarade na nga depuis toujours, et puis grande sœur na aza sœur na biso église o te. Oyebi ndenge eza boye, Ivete azalaka tata mwasi ya mwana oyo nazalaka na ye. Nga bi oh, mwana azalaka mwana kantia te? O te, azalaka mwana kantia. Nde jour avoele ngai eloko wana. Mais bizarrement Aza ndoki, mami aza ndoki ya haut niveau, aza nde amonte eloko na ye wana. Donc na ndenge moko na ya busali te makasi ya makasi busali mpe te. Azo se contredire ye moko. Donc ah, c'est vraiment Leki triste. Na ye aleki ye alobi ke ye mwasi ye mami alobaki ke bavidéo wana nazalaka nango te, babotolanga déjà pa mokolo. Leki na ye aleki, alobi ngai namonaka vidéo na telefone ya yaya, nazwa na mitindela, natindelaka mpe mokolo mpona yebiseke mpo nini osangisi biso. Donc bango bazoloba makambo babaluki, balobi N'importe makambo quoi. babaluki. N'importe quoi. Mais oyo kaka bavérité oyo biso toyebi wana, oyebi ke ça peut lui coûter Sasa cher. makambo. Ntango azosala biloko wana, ayebaka mpe ke Nzambe azali, justice ya Nzambe eza, oko échappe Owe na mais justice ya bana mokili. Kantia, bana Kantia mpe basi bayebi, bafundi ye. Ah. Oyo mpo ye alobaki ke Kapi abimi na, na, na Mukuna. Bango mpe baporte plainte, Kapi alobi alakisa ye place ye abima na Mukuna. Na mikanda lopango papa atika kombo na ye te. Te. Donc, sikoyo so bana wana baexige examen ADN nde eloko ekoboma ye kaka. Kasi balobi soki mwana moko alobi wana ke toyebaka te ke mwana yango azalaka ya biso te. Ah, ozoyoka sikoyo so ntango makambo ya bongo ekomi deja kobima, et puis Ah. mwana wana mpe photocopie mobimba ya grand frère na yo aza ata na trait moko te na mwana ya kancha sikoyo. Bola aza na bouloge oyo kaka bouloge bao niveau babenaka na Eza mpasi mpona ye. C'est vraiment triste, triste, ezosala mpasi. Grand frère no komona eza nani? Olobi? Grand frère no komona eza nani? Kabande. Kamane. Nde prénom na ye? Tasa makambo. Allo? Allo? Prénom nde eza nani? Obi? Prénom na ye. Ya nani? Ya grand frère no, papa ya Divine. Ya Joli. Eh. Nayebenga ye, solola na ye, ye aleka adementir bizoba ya mwana mwasi wana. Papa aza lokola monani, aza lokola mani, asalisa ye biloko. Ah. Azoki mpe na ye makambo wana ete alobi asala makambo na ye, etali ye te. Ah, ah. Asameka kosolola na ye. Ah, ah. Tasa makambo. Ça fait mal, mais asauve ne mwana parce que toza baafricain mpe toza bakasa ya biloko wana. Tasa makambo. Tasa makambo.